Kakule Media. Po na makanisi na ngai na bakete lion o azo ya po alianga po adevrenga na sima ange moko ya ebaki makanisi na ngai na zaki na yango ayobi na ngai awa na paradis mabe ezalaka te ba devoraka pe motu te baliaka motu te awa moto azokaka te bazokisaka pe moto te kasi awa ezaka kesengo na esengo. HP Media po abeta Satan pe abeta ki akangiye abuaki na se na moni tang bazo buaka ye esika moko ya monene ezaki molili molili wana na monango na mokina biso te ata 0R na biso molili wa biso tobengaka molili. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Mwasi ya papa Soba, mama Rebecca, azo continue koyemba pe azolela. Azo continue azo tikate koyemba pe azolela. Pe azolba, merci Seigneur, merci Kolo Yesu, merci Kolo Yesu, ndengo komisinga na paradis. Nasima, mwasi ya papa Soba yebi singa boye. Kende na mokili, yebisa mama oya botingai. Atika kotia biloko oyo, atika koitilize biloko ya mabe, lokola ba menche, ba plante, ba rouge à lèvres, ba pantalon, ba fossile, ba maquillage. Yebisa ye, atika. Soki atikite, akokomaka jamais na paradis. Yebisa ya tika po akoma na paradis. Yebisa ya awa ngayi esika na za awa na paradis. Eza kitoko makasi. Yebisa ya kebisika na za na bisika ya kimia ya kitoko. Atika ba makiyaje. Soki alingi akoma awa na paradis. Atika biloko wana. Atika kosali la yango. A renonse na yango. Aboya yango. Wana akokoma awa na paradis. Poto kutana na ye. Mama na mwana. Me awa toko sala base. Pokuna mama na mwana wazali ezalakate. Yebisa ya tika poto kutana ye. Toza na ye longo. To yambana. Lokola mama na mwana. Awa na paradis. Poto adore. Nzambe na biso. To adore Yesu Kristo Masiya. Asala makasi yebisa mama nanga. Asala makasi po akoma na paradis. E tango tozali kaka na kati na jardin. Na mona ki isusu. Lio moko ya monene. Na mona kutu. Lio wanate. Ata obalaksaka na television. Na mona lio ya ulenge wanate. Azaki vraiment munene bandeko munene pe liona abandi koya na direction na ngai po ab akaresenga bolinge to karesaka bambua awa na mukina biso tango yo abandi ko pusana pene pene na ngai na kimimbangu na bandi ko pakata mbangu. Po, na makanisi na ngai, na bakete lion o azo ya po alianga, po adevrenga. Na sima ange moko ya ebaki makanisi na ngai na zalaki na yango. Ayobi na ngai, awa na paradis, mabe ezalaka te. Ba devoraka pe motu te, baliaka motu te. Awa, moto azokaka te. Bazokisaka pe moto te. Kasi awa, ezaka kesengo na esengo. Simba ye,
après na ke ko simba ye. Mais ko simba moko ya ko banga. Pe ange azwi le boko nanga ati yango na mutu ya lion. Pe a yebi singa ye. Ko banga te akosala ye le kote. Na sima kaka na kati ya paradis tozalaki na moni pe susu papa na ngai. Nde papa na ngai bisingai. Message oyo bapesi yo. Esengeli o publier yango mokili mobimba bayo ka yango. Esengeli le ba malam po mutu nyoso a comprendre. Yango moi biso tozoba na français na lingala na portugais. So ki pe yolo baka chiluba, yolo baka kikongo, yolo baka langi. Traduit yango pe po batomosu supe bayoka. Eza evangelizasyon mobimba oyo yoko sala. Wana, nde papa soba mutapesi exemple wana. Tango mwoni papa nende ayibisi ye message oyo, apibli yango mokin mobimba. Yango tozo sala. Yopo kui ko sala yango. Na kombo na Yesu. Apre, na sima na yango, l'ange aebi singai. Bino botola kakaka na filme, lo lenge nzambe abwaka ki Satan na mokili. Ne ange aebi singa, azaki ange, azaki ange ya solo, veritable ange. Me akoma ki na jalousi na nzambe, papa. Pe nzambe alobi, ngai oyo nazali papa ya bato nyonso. E Satan akomi na jalousie na ngai. Wana bazo yebisa ngai, bazo betela ngai, pe nazo mona makambo yango lolenge bandeli koleka. Pe Satan akomi na jalousie na ngai nzambe. Pe namoni lolenge nzambe abwaka ki Satan awa na se. Lolenge Biblia lobaka na biso. Yesu azo lobake. Na moni Satan azo kweya. Wuti likoya azo kweya. Lolenge ngai pe na mona ki lolenge wana. Biblia eko sakate. Na mona ki nenga azo kweya. Wuti likoya azo kweya. Lokoya na filme. Azo kweya na mabele. Oui, na moni, ange moko puissant. Nzamba tindi ange moko ya makasi po abeta Satan. Pe abeta kiye, akangiye, abua kiye nase. Na moni tango bazo bua kaye, esika moko ya monene, ezaki molili. Molili wana na monango, na moki na bisote, ata, 0R na biso molili wa biso to benga ka molili eza kutu éclairage molili penza nde na place wana tango ba bwaki na moni moto na molili wana pe ba pesa kinga kombo ya ange Gabriel oya bwaka ki Satan na kati na esika wana ya molili. E nasima Satan abandi koloba. Tango wa komi nesika wana wabwaka kie, Satan abandi koloba. Loko la nzambe asala ki biloko. Ngai pe nakosala biloko na ngai. Loko la nzambe asala ki ba ange. Ngai pe na kosala ba ange nangai. Ba ange wa yu asa ba demon. Na kosala pe ba nyama nanga. Na kosala pe batu nanga. Na kosala pe ba nzete nangai. Nde ba ebi singai. Biloko nyoso Satan asalaka, afabrikaka. Eza mabe.
eza eloko moko malamu te epai na Satan. Kaka oyo Nzambe a créé, oyo Nzambe a sala eza malamu. Pe Biblia elobi yango e confirmé yango. Oyo nyonso Nzambe a sali eza malamu. Oyo nyonso a sala ki ye moko ande koba eza malamu. Oyo nyonso euti na Nzambe te eza mabe. Yango bazo pekisa biso biloko oyo euti na Nzambe te. Ata biso na mokina biso tomoni yango eza malamu. Ezo bongisa biso omoni te. Soki na tia yango te na kobeba. Me euti na Nzambe te eza malamu te. Wana Nzambe mona kango mabe. Oyo Nzambe moni mabe. Biso pe sengeto mona yango mabe. Ndeba yabisinga ya Nzambe kaka eza malamu. Yango sengeto eduka kweba. Wapi volonté ya Nzambe? Wapi biloko Nzambe asepelaka na yango? Nde sima anja ebi singai. Talia. Mboka wana. Tango na tali yango. Aebi singa wana eza mboka ya Congo. Talo olenge Nzambe. Alingi asala na mboka oyo ya Congo. Oyo na mabele oyo ya Congo. Na muni bato, bazo tambula, batebe bazo tambula, na banzela. Bato bazo tambula. Na sima nango na muni mabele ya Congo e fungwa mi. Ndenga tomona kamoto, soka fungoli munoko. Ndenge erito bayaka. Ndenge munoko e fungwa maka, soko baye. Oza na fatigue. Toko mina pongi munoko, ndenge sara ke fungwa maka. Na muni mabele ya Congo e fungwa mi. Ndenge munoke fungwa maka. Tango moto azo baye. Ndenge biso tolobelaka. Munoke e baye. Tango zo baye munoke fungwa mi. Te tango na moni mabele wana Congo e fungwa mi. Loko la munoko. Pe batu babandi ko kweya. Tango batu bazo kweya na libulu wana. Bazo ganga. Kuganga na bango za yaki na kuganga moko lokola bazo sala repentance. Ya makambo ya bango ba sayangi bato sabato site. Nde na bandi ko ebisa Nzambe. Yesu yokela bango mawa. Yesu yokela bango mawa. Yokela bango mawa. Nde na sima na moni mabele e kangami. Ezongi ndenge zalaki. Ba wana batika na libulu wana. Nde ba ebisinga. Omoni. Makambo oyo ndenge kosama na Congo. Lolenge omoni lolenge pe kosama na Congo. Nde na lobi Nzambe pardonne zana mawa ya ba Congolais. Yesu zana mawa ya ba Congolais. Et puis anja ebisingai. Nzambe aza toujours na mawa ya ba Congolais. Mais ba Congolais bazana mawa ya Nzambe te. Nzambe alingi toujours ba Congolais, mais ba Congolais balingi Nzambe te. Yango moni makambo oyo esengeli salama. Nde sima na lobi Nzambe azana raison. Nzambe azana raison. Na sima na moni kiti moko ya or, kiti wana nyonso eza ya or, ezo ngala, ezo bimisa bayi clair ezo bimisa ba clan be clan na ma classe kiti wana kaka kuna na paradis na solo na zombe to na kati kaka ya paradis nde tango na moni kiti wana pusani pene pene tango na pusani na bandi ko yemba na bandi ko adorer na kiti wana nde sima na bandi susu ko mi lobela ngai moko. Nazo sala makamu mibale na même temps. Nazandiko nazo koyemba nazo miko belangai moko. Oyebite ke badoraka kitite. Oyebite ke za idolatrie. Oyebite ke eza péché. Esengena biso koyembela kaka Yesu Kristo Masia. Oya za Nzambe na biso. Na bandai komilo belela. Na même temps pe nazo koyemba. Pena zolo bakaka. Na koyemba te. Pona kiti. O pona kiti ona. Pona kiti oya or. Na kodore te kiti oya or. Ezama be.
Eza mabe kwa adore kiti. Ateza ya or, nangu kwa adore yango te. Nasima yango anji moko aibi singai. Aibi singai, yemba! Yemba la kiti oyo. Adore kiti oyo. Eza mabe te kwa adore kiti oyo anor. Oezo ko bimisa ba ikla. Yembe lango. Adore yango. Après l'ange me dit ça. Tango ni ya ange a ebisinga lo lenge wana. Tango kaka na tali kiti wana. Kiti wana. E fuka misingai. E gumbi ngai. Mutuna se. E pwe kanina misu. Pena bandi ko yemba. Kiti yango moko. Muta tinde nga moko teke. Tinde nga na kangamisu nga na fuka mate. Tango kaka anja winde wana. Na tali kiti. Kiti kanina misu. E gumbi nga. Pe fuka misingai. Na bandi ko yemba. Ko yemba. Ko yemba. Tika ete nzambe. Apambo la bino. Voilà. Interprétation et un message auto posta qui na tongo Nzamba Kumbama. HP Media, la chaîne qui vous édifie.